Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na sengo mingi mpona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino na oyetali bongo. Avion fantôme ya Tshisekedi wa mulumba oyo balobaki ete ekomema ye na mboka po ete etambusa ye Congo mobimba mpona kosala kampagne na ye. Me bandeko babolingo, lelo oyo boyeba yango ete ngai mama Rosalie pe papa Roger tokomeka korelate bino verite ya makambo oyo esika ezali. Tango bato mosusu bazali koyeba verite ya masolo oyo ndenge ezali bazali kovandela yango, me na bashene na bango bazali kopreferi koloba ba makambo oyo ekoki koaporte rien na bapeple congolais. Na yango lelo bokoyoka ndenge nini tozali kopesela bino ba masolo na oyo etali avion fantôme ya Etienne Tshisekedi oyo bato mosusu bakomi deja kosalela yango ba polémique koloba ete tour de contrôle kuna na Kinshasa na aéroport ya Njili baboyi kopesa autorisation po ete Tshisekedi akita azali kobaluka kaka likolo ya mapata na avion na ye. Bakongolais bokolisaka pe mayele, bokolisaka pe mayele. Me tokokota lelo na lisolo yango malamu malamu bokoyoka po ete tokokende mpenza kofungola mpenza liboke ya makambo. Boyeba ntango toyebisaka bino ete bozali na affaire na bacomédien congolais bondimaka te. Me na ntango oyo nakosenga na papa botamba kaka bobomesano, tyela biso ba image ya héros national po ete oyo ezali moma kitoko mpona koserapelaka toujours na héros national na ndenge nini basalaka ye po ete lokola histoire babombaka yango mbula ebele balingaki toyeba verite te. Lokola verite eyebani, il faut bana na biso pe bato oyo bayebaka verite te bayeba yango. Yango wana ezali lokola rappel mpona kokebisa na bato oyo bazali kopesa bato mosusu batitre ya kimoïse alors que bozali kobosa na ete bato bino bozali kobenga ba Moïse bazali bato oyo bango nde moto basali lelo mboka na biso tokoma na pasi oyo ndenge tozali. Papa botamba tyela biso ba image po ete totala eloko nini oyo esala ete mboka na biso lelo ekoma na pasi ya boye po ete bato oyo bazali koloba ete bango nde ba démocrate nzoka nde bango moko bazalaki ba démocrate te po ete soki bazalaki ba démocrate balingaki batekisa motu ya héros national te Lumumba un vrai démocrate
balingaki même bala ki sa ete bazali ba démocrate na ndenge sikoyo démocratie ekoti na mboka mais botala kaka bango moko bazali kotinda ba voyou ya poto bakende ko beta batu na Afrique du Sud kutu n'en parlons pas et comme même na système ya ba enlèvement ko kanga moto ya bato ko tiene na moto kapé ko kende na ye mais bato bazali ko ba bazali ba démocrate bazali ko ko dénoncer ba biloko ya boite pe bazali ko ndima yango yango wana nyoso tuto kolobela yango mokolo ya lelo mais papa botamba tchela biso nano ba image po bomo na ete bato bazali ko mibenga ba démocrate ndenge nini bango moko batekisa motu ya un vrai démocrate héros national Patrice Emery Lumumba ba image s'il vous plaît papa botamba bandiko babolingo bino moko bozali komona ndenge nini bato oyo bazali ko se prétendre que bangonde bazali ba héros national ya mboka na biso RDC botala ndenge nini bango moko basilaki kokata bomoi ya moko wa biso héros national oyo azalaki vraiment lobeleli ya peuple oyo azalaki esika ba mindele balobi oui ye alobi non oyo azalaki ete moto akoki koloba likambo ya mabete mpona mboka Congo oyo azalaki ko défendre tango nyoso tout mboka na biso RDC oyo lelo bato bozali komona o bazali koloba ete bazali ba bundeli ya peuple balingi peuple bango nyoso tout bazali bato ya bamimiato pe bazali kokosa koluka ba intérêt na bango na sima ya peuple po ete héros national Patrice Emery Lumumba yende azalaki penza vraiment lobeleli ya peuple po ete oya ye ezali ya maloba te emonana na miso ndenge nini roi Baudouin na kati ya mboka na biso pe a prendre courage atelemi ayebisi roi Baudouin pe ba konzi na ye nyonso to ayaki na bango na Congo les quatre vérités. Pe souci na ye ezalaki kaka azalaki koloba ete nalingi liberation ya ba peuple congolais ko peuple congolais azala libre nde kaka lelo oyo bandeko tala bato oyo batekisaki ye oyo batekaka motu na ye lelo babandi kosala ete bango nde bademokrate bandeko lokola balobaka ete histoire epolaka te ata evandi mikolo ebele na se ya mabele to vérité epolaka te tala lelo vérité ebimi mpe vraie histoire eyekoyebana ete bato oyo lelo basalaka makelele oyo balobaka bango nde batondi na makila ya héros national Patrice Emery Lumumba na maboko kaka ndenge bozali komona liwa ya Lumumba esepelisa bango bamela meme ba champagne babina me po mona ete tolobaki yango moto nyonso tu oyo azali na makila ya Lumumba na maboko akotikala jamais kotonga Congo bokeba na bapromese oyo ezali bapromese oyo babengaka yango bapromese ezangati na mpe bambangisa yango ete bozali komona bato mosusu batikali kaka bato ya badiscour maloba ebele ebele yango bomoni ete Joseph Kabila tosepelaka mingi na comportement oyo azali na yango to attitude oyo azwa vis-à-vis ya bapeuple ye apesaka peuple ba promesse te mais azalaka ete asali likambo après aye alobi voilà bino moko kaka bomonaka mpe bino bato oyo bolobaka ete bozali kosupporte ye sikoyo bobanda komituna na intérêt nini Tshisekedi na Mobutu balivaka héros national po ete bakende koboma ye ezalaka intérêt nini po ete batikala bango mpe mboka yango Congo tina ndenge tokomi lelo basala mpe eloko te tokoti kaka na kati ya pasi na kati na mboka na biso ndenge moko mpe bandeko babolingo tala Tshisekedi asukelaki kaka epai ya Lumumba te akei meme plus loin tina ndenge ayaki kosinye bamikanda oyo etindaki ete bapendre ba kimba na ba anania me mpona wana bandeko nakotika bino moko boyoka moto bozali kobenga Moïse
Oye bozali koloba ete yende 3 fois 5. Mais botala témoignage e uti na monoko na emo ndenge nini? Azako se justifier na autorisation o ya pesa ki po ete babo mabakimba. Botala moto bino bozali kobenga Moïse, moto tondi na makila na maboko. Yango ete mboka na biso. Toko ki jamais ko bosa na ka le passé po ete le passé nde yango nde zali capital to bazi ya makambo nyoso. Na tango yo, na kotika, moma kitoko, bolanda, bino moko botala, ndenge nini, le grand, menteur, oya zali koloba ete, yenda zali na sima ya peple, yenda zali moto oya kopesa biso ba solution, alors kasalanga pe na gouvernement ya Congo apesa solution te, bolanda makambo nini yo ya zali koloba, makambo nini yo ya sala na mboka, botala ndenge nini, apesa autorisation ba boma ba kimba ba père de famille pe lelo azali ko ya ko pesa biso maloba pona loba ete alingi azwa mboka na biso pour komisango un pays de droit. Ah bandeko oyo nyonso tuka ka po ete bazali ko profiter na faiblesse to ignorance ya ba peuple mosusu oyo balingi ko apprendre te ko fungwa mate yango bazali ko profiter na ignorance na bango. Mais na tango oyo na ko senga na papa Botamba a continué ba image pe bino moko bolanda reportage pe bolanda Moïse oye bobenga ka Moïse boyo ka ndenge Moïse ye moko azali ko se justifier ndenge nini a pesa ki a tchaki mokolo ko toto signature po ete ba pendre e belé ya bato oye pe ba père de famille sa même a kanisa me lelo ami bengi démocrate alobi azali na souci ya peuple mais ba souci ya bato wana oye ba ba boma ka bango oya pesa ki autorisation o lelo na esika ekoma stade Kamaniola to stade martyr pona nini aserandaka compte na yango te lelo nde alobi ete azali vrai démocrate mais makila o etondi ye na maboko to loba nini ezali ya ntaba ya meme to ya ngombe pe ezali makila ya ba peuple congolais oyo ye moko alivra bango pona kolakisa ete na tango wana azalaka buro kosto pe moto akokaki kosimba ete bolanda bino moko sima tokokota na kati na émission na biso s'il vous plaît. Mobutu se l'accordera six jours plus tard quand il destituera le premier ministre Évariste Kimba et le président de la République Joseph Kasavubu. 6 mois après son coup d'État, Mobutu dénonce un pseudo-complot dirigé contre sa personne. L'ex-premier ministre Évariste Kimba et 3 autres anciens ministres sont tombés dans un piège fomenté par le président Mobutu lui-même. Ils sont accusés de haute trahison et condamnés à la peine capitale. En cette Pentecôte de 1966, sur la place de l'actuel stade des Martyrs, un monde fou, ameuté par la propagande officielle, assiste au spectacle macabre de la pendaison publique de ces 4 anciens ministres condamnés pour complot contre les institutions. Il faut dire que le service de propagande a bien mis au point ce show lugubre. Procession des condamnés vers la potence, cagoule sur leur visage, dernière prière, prononcé de la sentence, coup de clairon et le geste fatal du bourreau. Jamais pareil événement n'était arrivé en public dans l'histoire du pays. Bandeko babolingo na banzi binomoko bouti kolanda pe bozali komona histoire ya mboka na biso ndenge esika vérité vanda ndenge nini bato yango balingaki kosala ete bavande la vérité na se ya makolo na bango banyata yango po ete bango bareniaka kaka na kombo ya ba Moïse pe na kombo ya ba vrai démocrate. Mais lelo oyo mokili ekolakisa biso ete
bato oyo to bandaki kokanisa bango nde ba démocrate nzoka nde bazali bato oyo bango nde bazali ko bomba malaria ya mboka na biso. Bomoni bino moko ba makambo ndenge ezali kolakisama. Bomoni bino moko ba vérité ndeko pasi na motema komo na ete moto oyo azana mabe ya mboka na biso oyo azali na makila na maboko ke lelo basala ye Moïse, lelo babenga ye Moïse. Bato oyo bazali kobunda lelo po mboka na biso ebima na kati na libulu nde bango wana bakomi koincrimide mpona kokosa ete bango nde basasin. Me nzambe akotali sabiso bosolo tolinga tolinga te. Et puis je vous demandais tout d'abord comment le gouvernement a appris l'identité des conjurés et s'il y a d'autres personnalités impliquées dans ce complot. L'identité des conjurés, au moins des quatre qui ont été pendus, a été connue par le fait qu'ils ont été surpris en flagrant délit. Et les autres, il y en aura bien d'abord le fait qu'ils ont été dénoncés par les pendus. Et ceux qui sont dénoncés sont en train de dénoncer encore d'autres. Y en a-t-il beaucoup? Bon, on ne sait pas encore parce que justement on est en train de poursuivre l'instruction. Et puis je vous demandais quelles sont les preuves qui ont été apportées au tribunal militaire d'exception qui a statué sur leur cas. En ce matière, il y a les preuves les plus évidentes, c'est les aveux faits par les intéressés eux-mêmes lors de l'instruction qui a bien longtemps précédé la comparution devant le tribunal spécial. Puis-je vous demander quels sont les faits particuliers qui ont motivé la sévérité du tribunal d'exception? D'abord, c'est une question évidemment qu'on aurait pu poser au tribunal, parce que moi je ne suis pas du tribunal. Vous savez que dans ce domaine-là, le tribunal est toujours indépendant, très indépendant même. Mais il y a l'opinion surtout. Vous savez que l'opinion était très émue, l'opinion congolaise, au moment où le pays est en train d'entamer une guerre acharnée pour son indépendance économique, des connivences avec même les intéressés. Ces gens voulaient alors renverser le régime. C'est comme ça que le pays était très ému, très affecté par les coups, et étant donné que les juges sont des hommes, évidemment, ils ont été influencés par la même. Et puis je vous demandais, ensuite logique, quels sont les faits qui ont empêché l'application de la grâce présidentielle? Je crois que c'est exactement la même gravité à laquelle le gouvernement congolais a en tête, n'est-ce pas, avec en tête son président de la République, attaché au fait, à l'infraction commise par les intéressés. Mais surtout, surtout, ce qui est plus grave, c'est la connivence avec les milieux de haute finance étrangère pour renverser le régime. Ces mêmes milieux de haute finance étrangère que nous combattons pour les intérêts supérieurs de la nation. C'est surtout cette complicité, n'est-ce pas, avec les milieux étrangers intéressés à l'économie du pays. Mais cette complicité, vous la supposez ou vous en avez des preuves? On a des preuves, on l'a souvent déclaré. Ce n'est pas pour rien que le premier secrétaire d'ambassade Belgique est plus intéressé d'ailleurs dans l'affaire, a été expulsé du pays. Pourquoi cette exécution a-t-elle été publique? Ça s'explique surtout par la raison fondamentale même d'une action pénale. L'action pénale ne doit pas être toujours répressive, mais elle doit aussi être préventive. Éducative. Il faut qu'on prévienne, éducative, oui, préventive aussi, qu'on prévienne tous ceux qui, non seulement étaient dans le coup, mais tous ceux qui aussi attendaient leur tour pour y passer, pour qu'ils puissent y voir avec quelle sévérité on finit ces genres d'infractions. On punit ces genres d'infractions. Bolingo na banzi ete bino moko bouti ko landa pe bouti ko mona likambo oyo ezali teke o bakoki ko loba ete bakosela ki ye o basala ki boye bino moko bomoni ndenge nini azali ko se justifie pe to ko senga na bato mosusu o bazali pe na ba elema mosusu par exemple na o etala ki liwa ya papa na pongo love ba o pe bazali na ba elema bakoki pe ko tinde la biso to ko projecte yango pe na banzi mbala ya sima boko mona. Toko tchela bino meme mokanda oya komaki pona kobenga héros national moto azali kobundela mboka moto oya salaki ete pwete azali kolobela molobeli ya ba peuple ya bengi e krapo wana nyoso tokolobela yango oya moni ete azali na ba elema ya makambo etali bato oyo bazali koloba ete bango nde babundeli ya mboka botindela biso. Après avoir coétudié yango, ndeko soki ezali juste, toko zanga te pona kolekisa yango. Bandeko, babolingo sikoyo toko tina kati na emisyon na biso, o emisyon ya lelo toko yebisa bino ete titre na yango, ezali lokola ndenge balobaka ete, loba mingi, ganga mingi, pe talisa na mokili ete,
Bato bazali kosala yo bakanai mais na motema yo moko yebi ete eloko ezali te oyo ndenge balobaka ete tumbwembwe na tumbwembwe. Bandeko babolingo na banzi ete bandeko babolingo na mwa moke oyo tolobelaka bino na mwa moke oyo tolakisaka bino na banzi bokomi ko comprendre lelo radio Zoomel 1000 na makambo mingi oyo tolobaka po ete na ebandeli liboso babandaki ko comprendre biso te bato mingi bazalaki koloba tozalaki kosala makelele me lelo bato mingi baye koloba ete tobandi sikoyo ko comprendre bino malamu mpe toye komona ete makambo oyo bobandaki koloba ezalaki bozalaki bato ya maboma te bozalaki na raison mpe bato kaka baye koloba ete bato tobandaki komona bato ya serie me toye komona makambo oyo babandaki kolobela biso na ndenge ete balakisaki ete bazali bato ya serie me lelo tokomi komona makambo yango ezalaki nzoka makambo ya lokuta me bino oyo tobandaki kokonsidere bino neti baaventurier lelo tokomi komona makambo bino bobandaki koloba ekomi kosalema bandeko babolingo lelo tokoyebisa bino na oyo etali ndenge nini Tshisekedi ti lelo azali kaka na confiance ya bapeuple congolais te mpo na nini tolobi bongo soki azali na confiance ya bapeuple congolais te ndeko soki par exemple olobi ete olingi moto moto oyo balingaka bakosaka ye te moto oyo balingaka babombelaka ye likambo te me tokolakisa bino esika nini Tshisekedi azali kokontinue kaka kosala bino baaventure bandeko babolingo bomonaki mikolo eleki ntango Tshisekedi ayaki awa na poto na mikolo oyo euti koleka bino moko bomonaki ndenge nini asalaki bino jeune aéroport wana nyonso tu ezalaki basigne il fallait bo comprendre Tshisekedi aye afietami na ye na aéroport aza kokengedila mpe baparveni kosala mwa groupe ya bato mpo bakende koyebisa bakongola ete asi ake na hotel tala kaka bakongole bapakati mbango batata mikolo bayaki wana bandeko na bato oyo mpe bayaki na bajournaliste mpe bayaki na bakamera na bango bapakati mbangu bango nyonso bake na hotel wana nyonso tu ezalaki koluka moye ete bakongole base disparaitre mpo ete aluka moye ndenge nini ya kobima me nzambe lokola alobi ete mbala oyo na kotika lisusu peuple oyo baniokwama te il faut nalakisa bango verite ya bato oyo lolenge nini bazali ntango groupe ya bato mosusu epakati mbango ekei kozela ye na hotel nzambe alalaka te bakongole mosusu na nsima baye kokoma epesi kitopale Tshisekedi amoni ndenge mosusu asala te afietami kaka na nsima ya bavitre bandeko ti suka na yango bino moko boyebi ndenge esukaki esengaki kaka abima me ntango abimi nde place alakisaki ke ezaleli na ye ya kirambo na bambote azali kolinga kondima yango te na bambote bazali koloba ete ya chichi alingi kutu kondima te litutu ya ndenge wana na banzi ete balanda emission tosala bomona yango yango na tozali koloba bandeko elingi koloba te soki tozali koloba bamakambo ya boye ntango mosusu boloba ete ye mama rozali akanisi nini ye nde azali parfait ye papa roje akanisi nini ye nde azali parfait te bandeko soki tozali koloba boye ezali mpona kolakisa ete tokeba mpo ete babiloko ya mike mike boye yango nande ezali kotinda ete mboka na biso ekota na pasi nsima tobanda koluka bandoki na bandoki bisika mosusu orke bandoki bazali kaka kati na biso bandeko babolingo eloko nini esalami tozali kofungolela bino sikoyo verite mpona boyeba bamasolo ya avion oyo bozali komona na bainternet oyo babandaki deja kobimisela yango mopepe o avion Tshisekedi bapesi ye avion mobimba soki mpe DC-8 mpo esala bakampagne naye bamakambo ndenge na ndenge me bokoyoka lisolo bandeko congolais
Akoti kalakaka moto oyo ya maloba. Oyo ndenge baloba kaete maloba wa maloba. Bandeko babolingo. Oyebi na mokili oyo. Soki moto a promettre yo likambo. Eke asaleli yango nanu te. Ndeko kobeta nanu mbunda te. Po ete soki obeti mbunda. Keba ete. Tango mosusu. Après, on a regretté, il ne fallait pas. Na beti mbunda me. Bato babini na bango te bonga gozo ko beta mbunda moni pe bato baza ko bina. Me mbunda oye zala gozo ko beto zako beta bato batelemi baza ko tala wala nde zala kamabe. Bandeko babolingo. Tala eloko nini lisusu oyo ewiti ko kamwisa biso. Tango Tshisekedi azalaki na poto groupe ya ba escro moko. Kaka bango na bango kaka bato ya IDPS ba demulu ba luba wana oyo bazalaki kote Afrique du Sud. Na kivantar kaka ndenge bazalaka na yango. Basali ba fax ba tindi kote oyo. Oya chichi foya kote oyo po ete ndenge zali wana. Tosi to luele avyo. Bandeko bola na histoire malamu. Na lingite kapre mutu alo baroke ano toyo kakite abo ebola nda malamu tolo bagete radio zumel mil ezali radio na bino ekotika lakaka radio ya peple. Oye ezali mo pepe. Ndenge tolo bagete tozali bato na bato ya kati ba scorpion noir tozala kana kati na bango. To yeba kaba masolo na bango me bango baka nisaganeti ete tango tolo bakaboy ezali li sekito salaka. Bandeko babolingo. Tango Tshisekedi azalaki na poto. Tango akei na États-Unis na Canada. Koko makomaki na Canada. Alekipe na États-Unis aye kozonga. Après loko nini yeki kosala mabandeko. Oyebi kaka. Batu mosusu balinga komila kisa. Mwa moluba moko boye. Kanga kuna na Afrique du Sud. Le kola sala ga mwa ba fer na ye ya diama. Alingaki ya la kisa ete. Yenda ya simbi mokili na maboko. Me. Alingaki ya mema beton. Sa mema yeba. Kilo ya beton oye alingaki ya mema. Ndeko ona ya Tshisekedi. Tolo baka ga ndeko kaka po ete. Bango nyo so tu. Bazalaki kaka bato babandeki ko soutenir ye. Na ba eleksyon. Soki pengungi nini eswa kie. Atinde liba atakotoko benga bangona ba telefon na ba fax. Ono ndenge zali wananga na zui ga, na zui na porte gara. Na koluele Etienne Tshisekedi avyo ya mobimba. Wana moto yango wapi bandeko na Afrique du Sud. Tango abengi Tshisekedi bonga lobiete. Poite Tshisekedi program na eza la kiete. Bandeko bola ndangai malamu bandeko makam na zoluba. Tshisekedi azalaki na programme ete soki alongwe Bruxelles azongi na Congo mbala moko ake kisangani. Muto ayaki ko bouleverser programme wana ndeko wana ya moluba na moluba azalaki kuna na Afrique du Sud. Abengi atindi na bapapia ndenge ezali wana na sina zui na zui contact na bato ya avion civil moko boye toko loue 208 mpona Tshisekedi yango nde moto ekobanda kosalela ye. Eko sali sa yeba tu na Kongo. Pona ba kampan na ye. Tango yoko mi pepe ongo babuwa ki mo pepe. Epa ya ye mogo Tshisekedi. Ayeko yebi sa yete. Eko zala malamu mingi. President. Lokola kanga bakoma na terme ya kobenga ba president. Alebi eko zala malamu mingi president. Akita Kinshasa mbala mogo teme. Aye la nanu awa na Afrique du Sud. Po yete tango toko zango lueba avion. Avion nande kome mayeti na Congo. Bandeko, boyo kali solo bandi malamu. Boyo kandenge li solo bandi malamu bandeko toza kende malembe malembe. Pon to la kisabino ete, bato bazali kolo bayete bako kambe la biso Congo. Bato bako bimisa biso na kati ya misère. Me bon landa li solo malamu bandeko. Na lingi teke, soki ovandi na kito zali kolanda, kobuje li susute, ata moto asone. Tika enana na libanda landa na nupo ete sima okoloba ete. Ana yoka ki malamu te mama ozali alobaki nini. Ndeko vandaka kesika ozali. Po mwona ete
bato bazali koloba ete bako bimisa biso na kati na libulu alors que bango moko bazali na ba problème elekeli bango niveau bazali kokoka kozula yango solution te bande ko tango moto wana bengi alobi ete na sina zui contact na bato moko awa donc nini compagnie moko ya avion aviation civile oyo ekozala ete soki Tshisekedi akomi awa yango nde ekokende na Tshisekedi na Congo yango mpe ekosalisa ye bakampagne tosozwi ba tosinye bakontrat ndenge ezali wana mikolo oyo avion ekosala yango nde ekotambusa Tshisekedi na kati ya Congo mpona bakampagne na ye na batu na ye Tshisekedi mpe ntango mopepe wana ekomeli ye na matoi lokola azali mpe kaka moto oyo alingaka kaka baintere asepeli alobi o vidi ya mongulu na sambeli yo mpenza ozali motu malamu bandeko ntango esali bongo Tshisekedi mbala moko bachange destination bafuti batike bamakambu nyonso tu pa bazwi avion ezalaki a l'improvise po ete moto oyo azalaki na Afrique du Sud asiraki bango ndenge ya kosakana te bazwi avion bango wana na Afrique du Sud ewo o ndenge bomonaki bato bakomi kokamwa o me Tshisekedi aza zu na Afrique du Sud akomi na Afrique du Sud mokoloni bakomi kokamwa ntango bakomi kuna bandeko bofungola matoi bovanda kimia boyoka oyo babengaka yango bamasolo ya moto ya kafukafu botala ba aventure nanu ezali kati na bango bato oyo balobi ete bakokende kopesa solution na kati na Congo bino moko kutu ba aventure bino na bino ebongo solution nini oyo bokoyela biso na Congo bandeko congolais ntango yango oyo bofungola miso Tshisekedi yo na zwi avion ti na Afrique du Sud wo ntango akomi kuna moto wana nzoka nde akendeki kaka asololaki na bato ya aviation civile mpe ayebisi bango ete ndenge ezali wana apesi na programme na ye banini ndenge ekozala alors ntango Tshisekedi akomi ifale sikoyo bakende banegosie bakende kofinalize bamakambo nyonso po ete barekipere avion kaka ndenge boyokaki ete bango baza bato ya lokuta bakoma kokoso bamerite bapesi ye avion moko bopona bakampagne na ye te bandeko boyoka lisolo bakomédien na bakomédien bato oyo bazali koloba ete bakobimisela biso Congo na kati na libulu bandeko ntango ekomi kuna boye bandeko Tshisekedi mpe akomi ntango akomi sikoyo ekomi ete négociation ifale eke bakende sikoyo mpona barekipere avion ndenge balobaki bandeko ntango bakei kuna boye bato donc bakolo kompani ya avion wana bakoti mpe ale babandi bakalcule na bango baye kobimisela bango monta monta oyo bayaki kobimisela bango bandeko eleki motuya moto wana kaka tala kaka lokola atekaki ntango mosusu mwa di diama ye abandaki kokanisa ntango mosusu avion yango ntango bakolue ekoki kosala ntango mosusu bie ba 5 million bie ba 8 million de dollars bandeko ye ntango aza kokanisa ye ete ndenge alue avion wana ye na ide na ye akanisaki ete lokola soki alue avion wana ekozala ndenge baluwaka motuka ofuti kaka ofuti mbongo ya motuka opesi mpe na kosio na yo ale bapesi yo motuka otamboli nango ti mokolo kozongisa mpo nzoka nde ayebaki teke mabomba meli ya minene ezalaka na likambo etali kolue avion ntango bakomi kuna bandeko bakolo avion babeti kalikil ta monte bimi ntango monte bimi bandeko demulu vanta oyo asalaki neti atombola mapeka asimbi mutu alobi eme ndenge nini bato oyo bayebisaki nga boye te bango to ndenge tosololaki na batu na bino avant batu na bino balobaki boyebo balobi te ndenge ezali wana ilfo koyeba yango ete avion ntango bozali kolue ilfo kofuta nanu tala bandeko balobi mbongo oyo basengaki kaka mpona
Cochin ya pamba. Avant ba lo bandanu ke ba facturer bango mbongo ya vie donc cochin ya pamba. Bandeko. Ndeko na simbi mutu. Tango ba yeko kota siko na facture. Kendenge zalagi na mikolo bango ba pesa ki balobaki ete avione ko sali sa bango mikolo bo bandeko monte leki. E pesi ki mpele kese. Bandeko balobi Tshisekedi ya silika na ndenge moko ya kosagana. Te pointe Tshisekedi ya zalagi deja sur. Te ba kampanye na ezali asure ba makamnyosu. Asilika na ndenge moko ya kosagana te. Makambo tozali koyebisa bino bandeko lise kite ezali vrai. Balobi Tshisekedi ya silika na ndenge moko ya kosagana te pesa mobulu jusqu'à ce que eko sala ete asaki meme apikaki meme crise. Tango apike crise bandeko esengaki ete il faut ba meme na hôpital. Ndenge tozolo babona Afrique du Sud akota ki hôpital pona makambo ngai mama Rosalie nazali koyebisa bino. Po ete to lingaki to jope ba precision na moto oyo apesi biso mwa fuite ango mpepe bimi bandeko. Tango bazako yebi sabino ochi sekende ya zabo waza na kisangani lokuta azalaki na mbeta hôpital na Afrique du Sud. Makambo to zaliko yebi sabino ezali vrai. Ndenge to zaliko yebi sabino ba masolo tango e bandeki ko sala mabandeko. Tango bazaliko lobo ochi sekende na Afrique du Sud. Hakuna atala ndenge basali bato ya IDPS mobule bimaki bani. Bandeko baka mouflage wana nyo su Tshisekedi na mbeta hôpital na Afrique du Sud. Avion fantôme bazali kolobo avion eye bazali kolobo ya Tshisekedi akita na aéroport ya Njili bandeko lokuta. Tanga ndenge bazali komonisa ba peuple congolais pasi lokuta. Avion wana ezali avion ya maloba bandeko. Ngai kutu nazali komitu na tango bata IDPS bazali koloba avion na mitu na gina lobi. Avion yango ya poso ya nguba ya kindokyo. To avion nini obango bazoloba. Bandeko ndenge nazali koyebi sabino. Kope beta poto. Tshisekedi ndenge nazali ndenge bozo yoga. Ah na zala gina gisangani obo bandeko. Mfutu na mfutu. Yango na tozolo baba kongole bo la muka. Bomoni ndenge nzambaza ko confondre bango. Bomoni ndenge nzambaza ko lakisa bizaleli na bango. Po ete lokuta na bango. E komi ko pesa noze. Bato bako si bako mi ko lemba. Po ete lokuta eleki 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 doze eleki. Bande ko to bo ite. Ata kutu ndenge bolo bako Joseph Kabila. Men Joseph Kabila akosa ka peple na ebo ete. Bozo mona teke za babi lembo ata soki bazu pesi pe bango mboka yango lelo. Bako kende kaka na balokuta ya balokuta. Bandeko. E pesa ki pele kese mobulu e kota na ndenge tozolo basiko na Afrique du Sud mobulu e kota na ndenge ya kosakana te. Bato mosusu babeta na makofi kuna. Me bazwa likambu yango ba vandeli. Tshisekedi e pesa ki kome emosyo bandeko. Akoti meme hôpital. Tango bazango kosa bino ana aza deja na kisangani obo biso pe bato pe akidiba bazo ebate ok Tshisekedi na mbeto hôpital na Afrique du Sud. Bandeko ezali kopesa ngai mawa pe pasi. Tango nazali komona ndenge nini bato bazali koloba ete bango nde balingi peple bango nde balobeli ya peple bango nde bakosala ete po Congo ezala bien. Me tango nazali komona ba aventure na bango nazali koloba ete peple congolais il faut lamuka. Ndoki ya peuple congolais azali bato bazali ko kanisa te. Ndoki ya peuple congolais kaka bato bazali ko pesa bango ba kombo ya ba Moïse o les sauveur o boy bandeko papa Roger na pesio maloba. Merci mingi mama Rosalie pona ko pesa ngai maloba. Ba peuple congolais boye bakayete nzambe nde atindaki ete ngai na mama Rosali tozwa occasion na kati na chaîne oyo ya Radio Zoumel 1000 to bandalelo koloba basango po ete bande ko nazali ko yebisa bino ba makambo mingi oyo ba congolais bazali ko sala bande ko na bango yango ete tozali komona pe lumière te.
bandeko babo lingo moto oyo akoki koloba ete alingi ndeko na ye congolais il faut alakisa ete azali penza moto ya bolingo oyete soki ozali koloba ete olingi ba congolais ba peuple congolais mais kaka ba peuple wana nde bozali kokosa ba peuple wana nde bozali kokamoufler makambo me bandeko il faut bino moko bomi tuna bandeko ba bolingo pona kozonga susu tena o ndenge mama Roseli alobi ndenge tozali koloba boye bandeko Tshisekedi est souffrant azalaki stationné na hôpital d'Afrique du Sud kaka ba makambo mama Roseli uti koloba avion obino bozali koloba bandeko avion na minute ndenge tozali kobeta lisolo avion bimisi mobulu makasi na Afrique du Sud pote avion wana ba pesa ki tellement be espoir Tshisekedi azalaki kuti na idete aleka na Afrique du Sud mais akeyi yango na bomoni te asalaki voyage jona na ndenge ya brisque même on ndenge ba tuba sutuka ki mbala mokwa komi na Afrique du Sud donc ye pona ye ba yete ndenge ba komi boye délégation na ye ba kozonga na avion ya DC 8 ba luaki mais ba komi kuna boye bandeko grand poto on ndenge tozolo bangaka ete bato nyonso to bazali na makila ya Patrice Emery Lumumba na maboko héros national makambo nyonso ba kobanda kosala e kobanda kaka kosimba te pwete ti mukolo monoko na bango ekofungwa mapo bayebisa peuple vérité mais lokola pe balingi koyebisa peuple vérité te bayebaka ete makila ya héros national ekobanda kaka koambruye bango bandeko ba bolingo na koyebi sabino boye ndeko yo moto zali kopesa confiance na yo ozali koloba o Tshisekedi boye boye ndeko longola confiance ndeko nazali koyebi sa longola confiance soki omoni tolingi kongo ebonga yo moto zali na poto meka ko apprendre quelque chose aux omayele oloba ete bon on apprendre na kiko pesa implice na mboka na ngapo na tonga mboka tika ko pesa idée loba ete Tshisekedi nde ko changer le biso mboka nde ko zero bonjour komona makambu na ye moko tala ndenga za ko tepa tepa makambu na ye moko kutu tala ndenga za ko tepa tepa eza ko betisa ye ba mitu hein baza ko sala ye ba kito pale bango na bango ebongo bandeko moto ya boye nde akomemela biso solution na Congo mais eza komona na te bandeko botala ye moko ndenge nini aza kobesala bakobasi solution ezomona na te na makambu na ye moko ebongo ya bamilio ya bakongolais nde ekomonana oyo baza koloba ete soki akomi présent akopesa na congolais nyonso ya diaspora mabele po ete atonga lopang ah bandeko botikaka kozala kaka bato ya kotikala na esprit ya badiscour yango nde mte bomaki mboka na biso bandeko esprit ya badiscour oyo boza kokosa mpe sa meme bose rendre compte bandeko oh non Tshisekedi aza na likolo na mapata na avion na ye nani aéroport Njili baboyi koautorize akita boni balokuta ya boye boni balokuta ya boye boyebite ba biloko bino boloba ko bozwa kokomakoma na bainternet na ba site na bino bozwa kosala ba déclaration boyebite ke ezali na ba central mosusu oyo ekontrolaka espace ya monde mobimba oyo lelo soki balobi ete bapesa date na mokolo oyo avion Tshisekedi bandeko circule oyoke tour de contrôle ya aéroport Njili baboyaki po ete akita boyebite ke na meme na bamindele bakozwa Tshisekedi moins sérieux bino bokanisi likambo ya boye ezala ete bapimeli Tshisekedi espace po ete akita na aéroport Njili mpo balobi ete balingi akita na aéroport Njili te aza na avion na ye aza kobaluka baluka bino bokanisi likambo ya boye esalama akosenga nzela te akita te na zambia te na mboka moko ebongo alelisa motorse bino boyebi Tshisekedi te mpona nini soki Tshisekedi akoti hôpital boza kokamufle ifo boluka bokosa epui kokosa yango boza kolinga kaka kobambela Joseph Kabila makambo mpona nini pourkua bokochange te pourkua bokoki kozala bato oyo bokoki kozala na conscience te na makambo mosusu
O bino bozali ko sala pe bozali ko loba. Bande ko na ko yebisa bino boye. Oyebi makambo chiseke daza ko sala. Il faut ayeba yango ete. Nzambe azazo bate. Nzambe sa moni ndenge nini ba peuple congolais ba nyo kwami. Nzambe zali ko mona. Yango no moni te nzambe za ko laksa biso ba bilembo. Baza ko sala ba makambo nyonso na sese pona ko camoufler mezo simbate jusqu'à ce que bomoni mwana na ye akeko sala interview na chaîne ba congolais akeko sala ko passer message pona ko loba ba makambo yo ya lokuta na lokuta kaga. Mwana olia loba ya soke papa zalaki na hôpital kuna na Afrique du Sud lokuta na lokuta alo bela bino pe ba makambo ya avion ndenge leki bandeko pona nini bozo ko linga ko nyokola ba peuple congolais. Wala nini bolingi kanga pepe kongolesa la na pasi pona bino kanga mwa batu moko ya minorite bose rejusaka na malaria ya ba peuple kongolais. Pona nini bozali ko sala boye. Donc comme il y a des pepe kongolais ako ko sala loko msusu te soki tshiseke di alobite pona nini bandeko me botala kate ibolobi yem tabo memela Congo solution me botala siko yo. Ndenge nini ye moko baza ko beti sa yeba motoba na makambu ya bavion. Bande ko poto la kisabino yede. Makambu nyo subo zako mona komedi na komedi. Bo tire leson. Tango baza ko leba chisekedi ya zalaki na mbujima yo. Chisekedi ya zalaki na nini bata yide pesu babimi subo bulu. Lokutana lokutana chisekedi ya zalaki na hospital na Afrique du Sud. Batika ko kosa baza ko kamufle ba makambu. Chisekedi ndenge zaliona atikali meme konyeta mabele ya Kisangani te atikali pe konyeta mabele ya Mbujimayi te lokuta ndenge zaliona Chisekedi akangami na Afrique du Sud il faut bolo bakande vérité me bande ko babolingo na koyebisa bino ba montage nyosu bato bazali ko sala ba makambo nyosu bazali ko loba nzambe ya ko confondre bango. Mais moi, il y a des bandes. Il faut que je me tourne. Tant que je vais me faire un peu de temps, je vais me faire un peu d'intérêt à Nani. Est-ce que je vais me faire un peu de temps? Tant que tu sais que tu n'as pas de temps, je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire un peu de temps. Tant que je vais me faire un peu de temps, je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire ba peuple na tozali ko yebisa bino likambo bazali ko yebisa bino ya viona ba masolo ya lokuta ba histoire moko ya lokuta vraiment za ko pesa ngana ma pe singa même na mawa soki na za ko tala na agitateur na sa komi na ba lokuta bazali ko sala vraiment na ko tala ke non bato penza bango ndem tu basali tango to bandeko kanisa eko yende Moïse yende boye mais na bandeko yebate ke nzoka ne bango nde bazalaki ke babande ko profiter na malheur na biso ba peuple mais lelo oyo nzamba zali ko lakisa biso ezali ko monana ezali passe mingi pe mawa naza na souci na motema pona ko tala age oyo tata na sa komi nango mais ezali kaka na souci ya ebele ya batuto bazali na kati na Congo azali ko lingande kaka ba intérêt na emoko mais nzambe ya ko confondre bango kaka balinga balinga te mama ozali na zonk se liyo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozong selangai maloba ba peuple congolais na banzi ete. Oye zali moma malamu o nzamba zali kolaksa biso ba signe. Tolinga kako ignorete na ba makambo oye tozali komona. Soki mwa minorite ya ba mobutiste oye bazali kosala ete. Ke chisekede zobo konzipo bango baluka mwaye ya kozonga na Congo. Alors que ba peuple c'est le moment yango yo il faut boye ba kozala na vision boye ba komona mosika. Soki penza nzambe azalaki kondima bato yo lelo bazali koganga na poto ndele to lingai to banda komona makambo na bango polele polele vert vert. Ba lingai kutu pa banda ko force ndenge bazali ko force boye te il faut bo sala boye il faut bo ndima te. Et les gens qui ont fait des verres verts. Mais tellement, ils ont fait des blocages. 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 Ils ont fait des blocages.
Joseph Kabila est là, tu as besoin de forcer. Azango forcé te metala ndenge lelo ba peuple nyoso ba keisi manaye. Pona kota lisabino ete. Il faut bozala na bolingo ya mboka. O bino bozo sala bozo kosa batu ke bozala bolingo ya mboka. Me bozala bolingo ya mboka te. Bozande na bolingo. Bozande na ba koluka ba intérêt na bino personnel. Bandeko. Soki. Ma kambo chiseke de sel na Afrique du Sud. Et simbite. Ma beza li wapi pona koyebi sana bapepe. Talabo et talabo et talabo. Bo komi koloba yango na ndengo ya kinsuwe ki banini. Bo yeba ki teke ba scorpion noir. Basi ba kota ki bazalangi na kati na bino pe ba yoki. Mo pepe bimi. Chiseke de koti ya hôpital. Na ba ma kambo ya kendela ki azalangi. Azalangi na assurance ko sakarnate. Yango na mbomoni ete bandeko. Ba kampane si e bandi. Ye. Tango bozolo bozali wapi abungi bande kwa zala azali ne na mbeto hôpital na Afrique du Sud makambo bakendele ke beti poto pona ko zo avion moto azali ki na assurance bande ko tango komi kuna facture ba bambola ki bande ko pesi mo bulu kito pale yango no moni ete bande ko ba bengi si Tshisekedi deja avant Tshisekedi pa komi kuna ebaki ka yake yena batu na ebaza ko zonga na avion ya mobimba na Congo o deja basi ba konsange te ba américain moto ba pesi bango américain wapi ke ndeko pesa yo avion ya mobimba so ya moni ete yo moto ko kutu ozali wana o go portele bango ri intérêt te a ke ndeka ko peso avion boy bande ko o moni ba masaka mbo bazali ko sala na simanda ko Bazali ko yeba teke, ezali ko bimape liboso ya ndaku bato bazali ko mona yango. Bandeko makambo tozali ko yebisa bino ezali vwe bandeko. Telma aviona ndenge barataki yango pe pesangi mobulu na Afrique du Sud. Tshisekedi ya pike krisi na Afrique du Sud. Azana akotaki hôpital pe epesi mobulu. Yango na bakome ko koso. Oh na azana deja na kisangani. Yo bo bazango zoba foto bazango chaye. Azana ki na kisangani bo. Nzoka ba masolo ya lokuta. Naba mabiloko nyo subo zango mono. Hey, akoma kibo ya bata hide pesa kuna basali bo. Babiloko na bango mongo kaka. Meme batu wano bakende ko sala mobulu bata hide pesa wana. Ezalaki kaka tango ba mwende deja Tshisekedi na mbeto hôpital. Basinele bato ya hide pesa bazali kuna po. Basala ganeti mwa waka mpona mbuye. Baka ni saide Tshisekedi ya zana terrene. Tshisekedi ya zana terrene te. Yangona ba peple kongole. Boti kaka. Makambo oyo ya kozala ete bayebisi yo sambe mo verifie yo wana mbala moko ena internet o bandiko koma koma vrai verite yango yo bandeko Tshisekedi ndenga zali wana Tshisekedi atikali yake ete akonyeta kisangani te nde bamipepo nyonso bozwaka Tshisekedi na kisangani oyo na mbujimai eloko te lokuta Tshisekedi confiance na ye akanisaki ete bakozwa avion wana na Afrique du Sud me betaki poto Pena ndenga yaki kosala ete krisi mbala moko akoti hôpital. Me bandeko. Ba informasyon yo tozali kopesa bino. Bino bo kanisi ba informasyon ya boy. Soki ba chaine mosusu ya ba kongole na poto wa bazui yango. Yo kanisi ba koloba. Si bako vandela yango ti. Bako vandela yango pe bako mela pema. Yo kanisi ata o biso toza koloba siko yo. Ebele ba si ba yeba ki yango. Me ba vandeli yango ba lingi ko bimisa mu pepete. Yango na moni ete, pona ko kamufle, basali ndenge nini ba bengi meme, Félix Tshisekedi po basala ye interview moko bo po esala neti, me makambu ya lokuta o nyosu Félix alobi. Félix lokuta bandeko, ndenge zali yona ayebi, position nini o tata na ye, azalaki na yango. Ifo ba peple kongole, ta o ifo mo fungwama, yango na bozali koye, tala, yango na tozali koye sabino, Na bato bazali ko tia bino na erreur. O bazali ko loba ete le 6 e ko za la révolution boyebo bandeko. Bango moko ba leader wana ba ebi ete terrain zali mo selu. Me yo moto ko luko ya ngulu ngulu bandeko. Keba fami na yo bako ya ko zanga yo. Pe tango mosusu zali moto oyo sali sakata bato 20 na fami na yo ba ya ko zanga yo pona likolo ya ba leader ya ba opposition moko boye. Oye, lobi lobi pe soki yo kufi bango tika la pe ko sunga fami na yo te. Bandeko, il faut ko lamuka. Politiki ya Congo. Ezali lisusu na bato bino bozali ko kanisa te. Botika ko lala pongi. Tala ndenge bango moko bazali ko tepa tepa.
azali kaka mitema mabe ba moni ete. Ba election denge zali wana. Ba propagande se bandi. Me, ba yebi situation ni ezali kat na bango. Ole balo ba ete non denge zali situation zali boye. Po ete ba lukate tango msusu mutu moko oeke azali na nzoto makasi. A presente IDPS. Non jamais. Me lokola bazali kaka batu ya motema makasi. Bazali ko bomba. Me radio zumel mil pe. Tant que nzamba zali ko permettre biso to loba ezala tato juli kambo ezala likambo wana ezala ki na se ya mabele soki komi na epai na biso boye baka ete ba peuple ba koyeba yango oyo makambo ezala ki ya deuxième république ya ko kefa kefa ya ko bomba bomba epai na biso to juli yango to vérifier soki ezali bongo to lobby po ete to lingili susu te ba geo ya ko bomba bomba po ete yango nde eboma ki mboka na biso bande ko babo lingo na banzi ete Boiti kolanda makambo to iti ko yebisa bino pe na ko senga pe na bato bazali o babenga gabango ba Saint Thomas babuika bukila soki ba muna pele veo ndenge balobaka bona bato wana oyo bazali ba Saint Thomas oyo ba kokota dut na lisolo na bi na makambo to lobi bombe ka ko luka ba information boko yoka ete to ba ko yebisa bino ete ba sili ko refuse na delegation ya Tshisekedi ya memaki na Afrique du Sud ko pesa bango avion po ete Mbongo oye basenga ki bango bakoki ya ngote. Balinga ki ba mema nzoku na mapeka. Meba yeba ki kilo ya nzoku te bandeko. Eeli bango yombe bandeko. Yango no mwone te chiseke di deja na batunende basi bako. Ba Amerika ba pesi endese witi. Nzoka neza la ki kopi ke ba luwe ba avion mongo boye. Avion privé na. Avion civil na. Afrique du Sud. Me e bindeli bango e beti poto. Bakoki makambote po ete monta. Eleke li bango. E bongo batu ya boy. Bambongo kute zaliko mona na te. E bongo lelo bazo wa Kongo. Me bako kendende. Kosala nyo sopo ete baluka. Ndenge nini bako sa enrichir. Me nzambe pe ya lobi na ba pepe Kongole. Bo fungo la miso. Ta oye bo lele la kinga panda 32 ans. Lelo na tebino na liberté. Bo linga ko zongi sa lisusu ba mpoyi. Na kati na ndaku na bino ya RDCT. Bandeko babo lingo wabozo la kaka bisika bozali na sima ya bango ngande toko tali sabino basango tombombe libino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babo lingo na bandi duji kwa landa emisyon la miso oye to sile ki ku likisa ya mo po ete mweba basango nini oye bino mwande ko zela na bandi te moto na moto asili kotire kotire leso na ye na oyu isili kono baba na esika oyu ya mwe ete to sengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na bandi te bala ya sima biso bito Zumel 1000 toko zana kipo na kopesa bino misusu basango oyu esengili po na bino to sigyo na po na lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana po na bino na bandi ete boko zala bishite sima ya bangunga debo yipi nini utubo mbibiro. Merci.